Bonjour, Gilmas. En tout cas, message est direct. Est direct, direct. Naba jaloux oyo, bazako mi pe sa respecte. Bino batu bomoni ke boyebi fali koleka batu nyoso. Bino batu bozo kanisa ke boyebi makambu nyoso via fali koleka batu tout. Message est pour na bino. Bino surtout ba boza ko kanisa bien te makanisa na bino eza penda ya ko telema te boza penza na boza na réflexion moko constructivité yango na ele bino penza penza vidéo oyo boyo kango bien parce que à un moment donné il faut ko loba ka vérité, il faut ko tia ka ba vérité à face. Il faut mutu na mutu azala capable ya ko affronter vérité puisque na ndenge tozo kende makambo ya kibaby sitting na makambo ekomi tro ekomi tro awa bozako nini bozako finga bozako tongo bozako kritike bolingi nikimenga ngo ya kufa bolingi keina akufa bino boza na posa ya batu wana ba disparaître na monde oyo nga naza koyebisa bino batretre oyo bazalaki na kati nalobaki yango deja avant. Nalobaki na minute oyo bato ebele oyo baza koantoure Nikimenga ba oyo baza kolobela Nikimenga bato ebele baza awa mpona baintere na bango personnel awa eza na bato oyo baza kolukisa kaka mbongo makambo mosusu te soki ozalaki penda mpona kozalaki mpona kodefendre mwana mwasi oyo otie neti oza kobenga ye yaya oza kobenga ye mama oza kobenga soki nani tolobaki aza ndeko na oyo ya mwasi. Quel que soit ma camo, ce que l'on dit qu'on défendrait ou qu'on défendrait toujours. Mais na si mande ko pesa e conseil. Mais façon boza ko ya na ba réseaux sociaux, boza ko la kisa ete, fali ka kande mo santo atika la jamais ko sala ba erreur, mwana na ye a komi impoli po afundiye. Ere mikonani pe fali aza ko funda mama ya mwana na ye. Yazo mwana teke zo kwa eza ko afete bana. Yazo e bateke kwa fete bana tôt ou tard. Sika soki mwana pe amoni ke makambu papa za kosala ye ezo simba te. Pourquoi apporter ye plainte? Pourquoi pas? Bozo sakana oyo mboka oyo naza koyebisa bino bisufo bo s'intégrer oyo eza mboka poto. Mwana wana soki papa sali ye mabe akofunda ye esalemaka na bamboka nyonso eza kaka mpona mwana wana te. Il y a beaucoup d'affaires où baza ko porter ba papa na bango ba plainte. Eza na ba papa oyo baza ko violer bana na bango physiquement, sexuellement baza ebele. Soki bana ba fundi ba papa na bango parce que baza na ba cause na ba réseau valable oyo eza ko tinda ke mwana akende ko funda papa, soit mwana akende ko funda mama ezalaka eza ya sikate ke ina soki afunda ki ya solo akozala mwana ya liboso te akozala pe ya suka te parce que na momo toza kosolola eza pe na bato ya ba province ya ba pays misusu ya ba indien ba chinois ba noir ba mindel pe bango pe baza kufunda ba papa na bango ba mama na bango alors to tozala teka na makambo moko ondire soki bantu nde elingi koloba komelaka biloko ya mabe soki papa lobi sala mabe osala kaka mabe. Eloko mosusu bobosana te mwana bana wana bana ya fali baza ba bantu te babotami na famille ya ba bantu me bango baza ba bantu te depuis que babotama na sol français sol ya mindele baza mindele tolinga tolinga te biso bana na biso o toza kobota na mboko oyo ya biso toza koloba baza deja batu ya awa soki olobi likambo ah mwana nanga aza mwana ye aza française aza belge mais soki komi likambo ya batu misusu bozolinga bopesa bango leso morale ke bantu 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 yo soki makambo esimbi te na mwana na yo yo bapapa boza koloba nanu bilobela meka kosimba mwana na yo place ya mabe soki mwana wana akofunda yo te. Sika bino soki mwana nani o mwana mwasi okay na soki afundi papa tolobite ki afundi toza koyoka barimer soki afundi ye bino boyebi pourquoi boko sale la mwana ba emission koloba kaza mwana mabe aza soki ndenge nini bino boyebi cause eza na bato baza bazanga education baza mal éduqué baebi pe makambute kolukisa ba beze ba nombre de vinde za kotinda bato basala biloko ya boye
mais na ndenge ya logique baza mayele te. Et puis pe bato baza kokota na banini na ba na ba live bangone bazo sekisanga o mona penza mama moko boyaza ozoyo ka mungongo deja mungongo ya ba crash wana komi mukolo mama koli deja façonna ya koloba ozomona kaza deja aza azokene na ba 50 azolekisa kutu ba 50 mais azako finga azako pesa pena dinini ba ba réseau ba live na ba commenter na azako sala pona mwana ya batu. On dirait bana ne pengande bango baza ba resira ba resira na vie makasi. So pe tokenik toke kotala pena na logique na ndenge makamoza kotambola bato mingi baza koya kopesa ba leso morale na ba live na bino eza bato ba échoua penda ko garder ba famille na bango eza bato ba échoua penda na vie mutu neti demera kopesa akopesa leso nini na mwana ya fali. Bana fali baze dike kole kaye, baza na mna exemple mounene ya bien na vi kole kaye, bazo kende klasi ya likolo kole kaye, sika ya kopesa bango leso morale nini, ye deme raza na mwana nandaku. Ako kiko kompare mwana wana na bana ya fali, na bana ya niki, toke ni nano na verite boy. Ako meka, ako sala yango te, e banda boni, bango baza nivo moko te, baza difera. Bana ya niki baza kitoko makasi. Baza na tena tirele makasi. Baza na edikasyon na bango. Ya marke na bango. Oes kokani na bango. Na marke na bango. Nani mutu wazanga defo na babino boza kufinga finga bana ya niki. Bino bana na bino baza ndenge nini. So toche bango lelo na ba ekra. To bana kukompare bango boko zala ndenge nini. Bago koma na nivo na bango. So ki nani kena wana asali makambu na ye. Yabino nini nakati, nani azande konaye, nani mutuaza yaya to leki ya kena wana, na antre bino batboza koloba loba. Nani mutuaza azana liye familie na bango, azate. Soki ye yafundi, se paske ye mutuaza azana azako sibiri ba konsekans, ye mutu akofunda. Soki yafundi komi problem, eske yaza mutu aliboso afunda penda papa na ye na ba tribunal. Yaza mutu aliboso, tomo na kangwe bele na poto awa eza e bele. Sika tokomi bokomi koloba po mama na za mabe azoko edike bango mabe nani mutabandi makambo ya tribunal fali mutabandi komema mama na bango na tribunal soki sika mwana memi pe papa e komi tel père tel fille botika makambo ya niki parce que niki engagé te eza engagement ya papa mwana landi lokolo tel père tel fille botika bambrema ya pamba na makambo ango nyoso. Naza koloba bofinga niki mabe zate bofinga fali bofinga nana me botika bana batu ya niki pe naza exact pona batu nyoso batu ya niki bafinga ba Marco si combien de papa wana ezala na napekisa makambo wana parce que mwana wana pe eza kotouche ye directement po ba camarade ba za koyoka makambo wana bakomi na ba point d'interrogation na biloka ba ba bezo zangitina makambo oyo eza makambo ya niki na fali na nana kechak bango misatu nde ba cerveau moteur ya makamboyo soki bokoti si bana bozo kende mabe er bokomi kofinga lelo sika mwana mwasi bino moko boyebi bien ke falia lobelaka mwana mwasi wana partout na monde alobelaka ye bino bafane nde boko yako changer ideologie boko yako changer fact boko yako changer makila ata bino moko bolinga te la fille est née ya famille ya fali pupa ezake ina epupa. La fille est née, ya dynastie ya bana nyoso ya fali o ya abota na monde oyo. Mwana ne ya liboso, nani oyo, keina. Alors bo pesa respect na batu, na batu. Bo pia, bo tchaka pena ba point, ba ligne na chaque place o boza kosala makamu na bino. Ba deliri ya bino batu bozangi intellectuel, ba kozeri na bino sas intellectualisme na kati, eya ko nini. Eya ko baby c'est la communauté image té ba communauté nyoso bazaka na ba problème bango nyoso ezala na ba ivoirien ba kuba ba camerounais bango nyoso bazaka na ba problème na ba angolais mais ya biso soki mlikambo komi kaka ya ba ya star na bato ba melaka diamba bango ne bazole kapenda au créneau koloba après ko mela meli diamba komi penza miso komi rouge miso telier azok raisonner susu bien té aleki na rezo sike na ba rezo soko banda kufinga bato kufinga bana.
izo pesa kitoko te baya oba melaka masanga alo auti kayu abangina no komela masanga après komela alingia sala ba intervention na ba live ya batu yangweza ko sala nini kubebisa eza kubebisa eza ko pesa nini eza ko pesa elengite eza ko lakisa ke ba basse seza na ba makamu na biso mingi mwana wana za niveau na bino te mwana wana azajare na binote mwana wana azana kategori na binote mwana sali kaka soki na demo sali nini wa, nini group nini soki YouTube na ye azab plus de ba kombe soki de 1000 deja d'abonnés kaka tolo ezoko like sake bino boza ko forcer ya ye eza ya makila papa na ye star mama na ya komi star tolinga ya komi star mwana sika ye pe azolanda lokolo. Et puis bino bokoya bobanda ko finga e ba finga ka toujours mutu oyo bozana e niveau mon côté niveau ya mwana ezali kolo makasi yango eza kosala ke bozala ya konini bozala distrait un instant boza distrait makasi ya boza distrait makasi ba vérité ya mwana botika makambu o eza niveau na bino te botika yango bolinga te keina ipupa na fali bango bazana ba affinité na bango soki ba fumemani na parke bango ba ebi ba vérité o esali ke ba nani muto ya mema moninga na nani na tribunal bokomi kolobaza mayele te azo komemi papa ne bino boebi pourquoi yaza mwana ya liboso kosala makambu wana bino na ba famille na bino ba désordre des ate ba désordre des zangi ya yende bomoni désordre ba zoba moko boy boza pena mayelete na zomona ke boza mayelete bokanisi kozala fan ko finga mwana ya falinde fala ko linga bino makasi soki ko linga bino kasi a changer pe kombo na bino achi yango pe nini ipupa kasi tondi mabino soki pena bo ndani falia ko linga bino ko lekabana na ye acha kasi kombo na bino na buku ya testament na ye na buku ya ba makambu na ye nandi mabino keno bino bolingi doke falia lingi bino koleka bana na ye boko lia zero boko zwa zero boko bima zero fali na mwana na ye eza amour infini entre bango bazana ba finite na bango so ba bimani na parke biso tokoyeba pourquoi na sima lelo eza makambu soki amemi pete ya biso nini na kati ngana lobi toujours tellement que ba vérité eza ko blessé batu il faut na lobaka toujours ba vérité mais tozala na esprit ya ko zala ba responsable na makambu toza ko loba eko sala kitoko pe eko mema biso musika alors on est ensemble ezanga ino ko Gilmas muyomba ya batoto.